Quand FC Bino, vous s'abonnez massivement à la chaîne Bino Bengele TV. Vraiment, chaîne mon base. Vous avez news ya kitoko. Donc, awa, tu es différent. Ndenge penda isengami. Vraiment, vous likez, vous s'abonnez massivement. On est ensemble. On vous aime. Quand on a beaucoup de belle, vous s'abonnez à Bengele TV base. On est ensemble. Kitoko. Bonjour, bande konanga nyoso ya Bengele TV, ba obo mesana toujours mangai na bino, netolo baka toujours biloko ya kitoko, ba sengaka toujours ba plan nango kaka na mesa. Oka mama salela nga lisusu lituma yango lokwa bo sengaki su boka ki be pis oyo pasteur John azaki na kacha Bengele TV oyo asalaki bino ba bien elengi. Boyebi singa ke ndeko na biso limaya yala la zepekenu alliance lukila biso su pasteur John. Bomonde tozawa sous na terrain te oyo pasteur John ayambela biso to bato to vraiment ko na pasteur John to sali violence moko impossible pour to yamba moto na nzambe moto maloba na ye ezopesa ba vie maloba na ye ezo changer batu ne fils que pesa ra lito il peut comprendre l'idée ya pété au moins maramno so esimba ne toza boy sans retarder pour na bisabino que non toza déjà na pasteur John c'est na plateau na biso na ye ba que non pour bon na pasteur John. Bonjour pasteur John. Bonjour mon frère. En tout cas, pasteur John, public et les lieux makasi. Babi, maté à pasteur John, en tout cas, ils ont fait ces moments, ils ont fait la vie, ils ont fait ça. Pasteur John, quand on est ni temps ou batou, hein, bah tu vas courageux dans musala aux sala. Et ça la renonde. C'est bon, ça la normal. Et puis là, on va bosser ça va que. Au moins, vérité likambo. Et tu gagnes on dit maman tes action. Et tu sais on se comprend. La zone là. Donc on a un peu ce conseil. Vie et la réalité à Ongano tout le monde. Bah tu faut même ça va clair. Oya mukileza maman na championnat challenge. Ko bota matiko kufa eza pete mais la mutinyo sauté. Ni na ngalo ba wana. Est-ce que oyemi que l'équipe nyo c'est comme ça comme on a championnat. Mais ko bima champion ça équipe comme on na finale et réussir de bimi champion. Bon on a un vrai joueur en placement na terrain ma belle équipe na bine po et poli. Bon, on a un faux joueur, tellement bien en placement, bah gagner l'équipe va jouer coupe. On refait un joueur plus maman longa mais équipe mi champion T. On a un footeur mais plus maman longa va signer équipe va gagner. Même ça on se comprend. On tanga na classe aussi si banchiki mais bien malonga si et simbité. On a envoyé tanga te bololé mais na suki si et simbi. Habité ça on se comprend. Na Zolanda. Ça on se ba piste net ngo wana. Comment ndumba kola banda bo mwana mibali mabali na alliance ko commencer à faire tout à tout lui. C'est ça les amours tout moi c'est nduma bali libala l'alliance na ebisi yo baba ache moi si lito ina explication ça loba moi c'est andimi ngana lobi ti moi si aboyi ko lito ya baba na basini bandimi ndeni koleka mutalo alobi ebite ça on comprend na Zolanda ndeko nanga sekina oyebi modèle alingaka batu ba comprendre soko comprendre nga facilité premier ennemi kolongwa na mutunga na peso conseil ko tiaka satan na ba programme nzela na hotel ko mona vi molili oh mais ça obstacle déjà biso ndeko nanga na ebisa yo kanga très bien ranking ya satan bandi de loté avant biso to ya satan azalaka siko yo nanga tour na biso to ye to zonga kana sima itila tanga polisi ka guerre na 1945 yo nanga to botama te tant to botama te satan azalaka siko tour nanga na yo to mona ni lelo o tia sataka par rapport à quoi. Oh bazo réussir na vie ba que Satan ça la comme ba réussir ndenge nini parce que ngana ko tia Satan mi komba na mutu pa muna na tena ko na commune nini yo ga lisese et peut-être on se comprend na Zolanda voilà on peut se ma piste clé so ko comprendre nga facilité c'est pelisa yo na niveau zaleli ku de commissaire sengo mukyo zo ka valeur pepe so kili po batwa non normal. Est-ce que ma bana c'est bota bana ba seple bana ba kinda classe ba seple ba kolon ko malonga na mona bana ba mela miliki te mais soko tali bango santé ndima mela ba miliki me bala diko litoko tina bango ya sinda na buru kuta miliki me tombola mwana kilona tisaka si ya sima habité so na Zolanda na pesa ba piste clé yango moni na ba kashiko chaque fois que te ngana ngaka mutu tu alongola complexe ya komona infériorité na vie na ye et simba tete que oza compter zomba tigala ko zalate. Oh boyebi ngana yebite bo bololinga pour bi majorité mais on ngapena yebi bino bo yebite mutuna kwena to se pela mingi na ba remorque peut que na mater des marchandises et peut ça va payer kilo
toboyaka mutapousse or mutapousse na remorque basaka musala moko avant komisa remorque komisa mutapousse mo to ba transporter habite so comprendre habite so na ko nazolanda pas ndeko nanga na peso piste clé tala soko yo kinga zala les na yina ba tia via mutu manka comment oyebinga to pianga faute makambo moni obambelinga busoba mais posa na busoba na yo est-ce que ngana ko boyanga oye komelinga na lingango e komelinga na kobeta lisolo te poko cholanga mais makambe kutinga e sukisinga mote mais on a quoi manka boniko yo nazo kama yo ko na stuka pete yo ngana bien vie na sengate batanga ko kocha ngamoko na salaka na za kolonga te po ngati na kolaka na ebite po jamais na kolinga ko kola po na kokufa noki merci sikona kamera mande fe banda moko tie tonda mbanga nga kolonzo to wena yeba ezate ko neba kapete na kolaka menga kolonzo to na sikola na leka mende na kolaka na ye na ebite avant na bakena kolaka so na zika kitala ta photo ya 2021 na photo ya 2019 2021 2022 dans 2020 na photo ya 2001 na 2022 nga kolonga tano tano santike na koli mais tina le karano maina yeba ezate c'est qui fait ngana za kolonga te ba pianga na système ko tala na ngana ba tu ba bombanga sata te pardon na so bango penda clair ko yokanga sata za makambo italien na nzambe depuis ranki na bango banda lola tike bango na rando oh j'enlève ce clair ya solo na di manga sata dala nzambe sata na nzambe ba banda rando ava yo nanga toya rendre bango côté banda tozala te nto so comprendre yo nanga tokutami tambola nekengia koluka structure nini mukile lingaka po pesa réseau to sambiri te me bamona to zui po na lole tellement ka ko prier so comprendre n'habite so comme message nazolanda fungola kapete nazo kama nde bazo mema bien na vuvulai ko zanga ko zwa na vie n'est pas dit que ça na mfutema et ande ko comprendre déjà mukilité omi pesa ni makama molimo or nzote za awa velo ngwe kende lola fe u e umela nzoto pe comment on a fait da et dame avant de me faut du cambo mbongo vous en faut kende ko boniko yo fani na palais ya na tala kama te ya una zoli ele kelangai muto so mi pesa faute ki bakanganga na batu matambola kasoke yo meya ko kimamba sabaka bakanga ye mazo bambela vini po bonga ki bakanga na tata moi singa ngoni ba cheko na makoroto na maboko erreur bate ya binoko ba comprendre ndeko nanga na ofungolo ba piste clé ya moninga na kotika na kopianga faute te ponga kolonga na zananga na senga na kamwaka esengata na bebisa dinga na koinanga na sakananga na kokimelanga wapi to eza vina yo moko yo yebi na kende di fete tolo letalo nani aboniko tala man conseil gratuit so ndio resi na vite c'est comme ta mukilo yebi makamba kutana ngote okolona makala moto na nzela no je te jure ngana zo peso conseil na muto ami jambiki et so kanga pourquoi mi bomi mais kilo passe ya yoka andimaka ta ko mi boma oye komeli ko beta tolo te pe ko komela pe yo attention na bilo kuta na peso piste clé ngati na logota mikate kote bateka na beteli solo na kenda kop mo bebi mema na kompa ngape bimema ngape challenger lika o tsamutu pa ya to ke na tongo to lomuki betoke ne bebo na kina desa frasuka to mo be mikata masangu o bakalinga ya ezana na mwa guya ya tangawisi mama muli bana ta tangawisi na ya bwe pan ngana na somba de mikate na moni 4 mabele ya moto ekweya ngana tuni eboti na mabele ekweya kitu eza anniversaire na tuni mama moto oyo sala nini awa o te tona na moto misisi ezokweya kanga mais récupérer ngo o te eza ya baby baby ekweya pe na maite na bandi bakaliki to uta mabele to kozonga mabele ekweya pe na mabele zamba pamba na ba façon différent d'une façon non c'est fait ça lipambo ni maana pe mikate ezate mabele na récupérer yo na récupérer chando yo opupola ngambo na mupepele ki kwado na mupepe pour na pepula na damango tu yo tala bate ya yo sakana challenge na sekina yo moko conseil na vie koyoka kasoni tena makambo tali konduka mbongo dede kanga matoi pongo resi na visa lwa baba ta bombe betisima mokongo jama tunata soka tali siki matoi efungwami tambola lokola aveugle ata tikali mutakala lokola moni bino tata bongolo liema akamwa na moni bino te bowola te na komona bino wapi oniko yo foi ba mwana oloka
tu as victoire. Il passe aux autres moi. Non, personne va piste clé. Même si on se comprend. Non, fungolo ba dossier au batu va comprendre été. 2022 pour payer sa vie en faute té salozo sal. Ko nuna ezaka ba million té ezaka ko zanga té volonté nza ya nzambe. Comment mutu bo wolo ya lira mabe manu anuni mutu bo betel maboko na bamboko maku akufi. Pour comprendre les calculs. Différence ça. Non, personne schéma. Comment libala mitu commence à qui? À qui? Oya lito commence à ti? À tingami à timbali nini? Masolo. Masolo té. Kimia na mona mwasi mutambongo akufa yazo sepela ba famille baleli pourquoi mobali akufa sombela biso ndako na ba jeep mais moi zo sentir que na zaki na libala bomengo na zaki na singana ki na kiko na mona mobali mwasi mobola mobali akufa bandi ko lela bina zangi mobali la vie na ngali be o famille bikete obiki na danger pour longo mobali akufi luko ya mbongo azaki na libala mobola selon miss mais ba critère mobali ngali ngana na libala akutaki et c'est moni na nga mobali ya mbongo to tam sangana ba faisha poto na laisse bandumba ba ni tache be ebele kena sa mobali mo ya to fande bozo o la malinga na vérité ko lekata damu na na Eva boni ko yo ogili c'est mon tuya awo ki tadno fo vérité ya ko la ne sengeza li so sauter li ya biloko mote mesenge ko li ya wangile biso to wololi mais so ba guna na tongo matame ko bi e ko pima voilà na sekina ozo ko makuna bisa la zone n'a pas au 2022 so yo kinga frontière netinga challenger faute pas ngeza la kate oya kufite azaka na faute te twande na bere faute ba piaka ne bembe po bemba ta bolobi asa kwaka te mais o ba passer ba finga so to sambela kate bango fa ba prier ba utaka lola ba prier mbala moko ba kwaka na biyo mama so nzamba benda bando sambela ko pe moteur sko oya yo bandima ngo ndo boya po nani boni ko bite te azo compliqué ba donner au kamwa yo masumu eleki onga masumu eleki nani oya yo nzamba zela yanga komi pressé lola pena nu eyete aboni boyeko on dit tout le difficulté ko treba tune seng ya tamba na mitema bato mona makambo eza so ikolo mokela tiki muta umela tika yo ngati liboma pa beli liboma ndake na bafulu nyonso liboma ta komi liboma pona pe bafulu ke fula propre na fula mabembe nyonso eza fulu azo différence sakana bana liboma komo zana kalki ko ma liboma na ko pona pe fulu ndeto pona kabanda na ngi communauté commune oyo mingi ba komo kene gombe tala so gombe fulu eza wapi ndo oyeba tala ngongo na sekina tala so yo kinga na ofungolo wa périmètre 2022 toujours nga na kotikala ko juger mutu te et puis na kotikala ko condamner ka oya ko ina faute te nami bana no ndeko nanga na opeso cours sérieux so moni mwana bimi le chèque eza faute ya mwana te maître bi ko tangisa te mwana bimi le chèque vrai maître mwana fazwa poto futi mine fait comprendre tu tende dengeni tala so yo kinga ndeko na opeso conseil sérieux un vie eza catégorie challenge chaque niveau à catégorie à vie et peut ça résultat positif. Si vous avez 20 ans, ils ont match premier mi-temps. Si vous avez 30 ans, vous avez mi-temps. Pour 30 ans, vous avez un engagement. Vieux bando qui n'est pas là. Ni na voluke peut ça résoudre des points venir les amours Si vous avez 40 ans, match à 70 minutes. Vous avez remplacer. Et ça sur les rajets, tu as tout du colo. Comment on a fait que l'équipe est pour la bandière na cette égal licolo. Oh ils ont mené ba matarasi te comment ça va j'ai dépasse pas ça kanager. Kene na ba et belé balango à chaque jour ça kota mbongo kota azo bimisa ba mia qui passe pela. Yo nanga ba pia ke robeta $20 aussi na poche ke fane concurrence bon mela. Yo ça na poche on mata faut que contrôle les caméras moko bomba bon tu pose les contrôle ma. Ya sa bonga zwa. Azomela ka palongola mabibi po kembaki na lero na Suisse ko fa kimia équipe se mène 5-0 deuxième mi-temps force raché bater comment lembisa so yo kinga en foula makama mike na on comprend so mani muta zo saka ba tapage landele pe na série okuta ou bien à côté de kitunga a se pela mike biso ba oyo ta ezata yo ta ezate na otala lera je pusani kala minte na kolemba na kosimbisa nani lo kwa nyonga likelemba ezati kendo fandra mtu sala piaka nyose ko bebela ko bambela yo o makamna mati zo marché tena bana ezata ndenge ndeko jona yaki azan futema yo somna mutambongo ba pese faute ata bomi ba yebi ba bakate a ko résoudre makambo umela o bomo bo mate umela mais sala piaka ato za makambo solo bandi na retard et azai pe na raison hein bolole piaka za ba signe moko ba bengo ta mozangi na mokelelité. Oh, il y a cela. Oui, il y a différent. Babola, mais dans catégorie différente. Oh. Oui. Dimanga. Mozangi. Azanga ne bambongo na makambo bino bolukaka.
mais quelle est la te pour aliaka ala te moi lamba je la wapi ya muke et cocaïne na bino te mais quand même bomba ranzo ta zakale à l'aise ko muta bon so ketala e o banga ko dépendre na hote o choli e pas un esika mabela ti bilamba bien te mais côté ko li azo miliesa moi chola e ezate ko mingi bana kisasa azanga mokele pia ker bitambola tambola nete komelanga oh dans ba 30 ans ba 17 ans soka tsokana kela la tour butu na compagnie tsokana no ke luka ndeko ni ya kolamba na poka bomba libumu ngana zonga ya koto ya kotonda bang bolo comme tabungi tela eh bumuli le kota te tata masile yo yokutana ba kopo omona makambo e bo sone ko talo lambite ko simbisa nga mwana te na ko joto la ye pesa kwa mikumba saka wana zo finala mama o mache ba volume o pesa na kaka obunga teke na linda na ne sengote o pesa tenga mwana ona meme na osimba kwa na masika net na kimia salite okoli tala mama yona landa mama po baluka kende kuna yo bolambi aso bolambi nde listoreza soki na kutima fufu wana bakotomba mwana kutuliko na tola azama yanzi penga ntete na lo alongola elaksi ke bakse kolona ro na romi oyoye soki na moni kolambe eza mwana bakestion kutu yo kotuna te na bando betelo masolo tata mwasi kutu mpona ya walingaki te bosaka na problème nazokotisa rankini mpo linganga mingi koleka bango eza baji ya kokola tosala yango na nasala te trahir pour régner nakosi bon frère ata aza piake soki okuti na mokolombe ndokumisa kwa manager équipe nakosi bon frère batika ona lela yo fort mpe bike dollar kobima awa yo yebi chemin vite baje na kisasa abonga te me minene lolendo meme ikopo mboke na coin ata tina sauce na sayo bokozonga musika baje na lelo bagoyi tufe na wabino polele elekelanga nakola boye te jeune azangi mosala azoboya kopo bokomema akende esa ata 3000 alingi masolo abale na misiki na munoko mena maboko eloko te je te dis et puis moto abale baki na fia kobonga bosaka na via kolo mokili eza ya bango naoloba no clair tala kosambela gisi na loyenge te nzambe na nga kosala asala depo ya mokili lokola okufa te seka azosala mpo osambelaka te mazobomba yo problème na yo nde sikoyo chemin ya mokili etali nzambe te estce ato prie tina sa banji bapesi yo ndota prophétie bakoya na moi bala tokushe lokwa kashi kusha bebe banji bakofa ntiana makolo bameso biberon mpo eza mwana nzambe opeyaka mingi zwa bibero tia na monoko okoyeba bateya yo awa eza challenge tout fait soki okoki te okokufa okokota lola mpo osambeli mingi awa eza challenge yonga na timbela var poto première ennemi nanga so na pierre na mal à l'aise vie comme mabe nayebisa yo nakendaka bikenda nga nakotaka badossier tina mapanga bavoisin même côté na tia mwasi litoyi so bakiti bacontener kuna fona ya kome mwasi azokamanga osaka nde boye fianfianfian nayibi yo oyo nanga fianfianfian na parce que tokorate na mifa nanga na piao bachallenger aza wa ce pasteur John, merci en tout cas vraiment bande ko nanga so ya bengeli TV en tout cas bomoni plateau eza vraiment na sengo pasteur John nanga tuna ozo d'invitation ya wenge donc na kesani non bon tala eloko moni ndo na bango bolingi distraction avec bokosela bakoko bakola ki baloki bino vina nous faut talaka yo moko za na nini ko pesa raison comment tu camion na parking ça na 5 litres mozo ko voyage mwanda combattre ti comme un sentiment yaya toza na lero sérieux côté na vie conseil gratuit tozo luka suko bonga te na komaka lobby soko yebi te mutu lokola nga ezaka na kokoma lobby ndenge nini susi nanga maleo nini tala na beso yaya maleo nyonso yebi daka ndeko nanga na yebi te sozo saka na vie ozomona te même kobota basoso ekomi na difficulté yasola oui basoso bazali kala soko azwi mibana 13 remarquez basoso ta cité soko azwi kala mibana 3 bakufi mibale batikali conjecture ekomi mpasi to réduire bakotya bana kilikili yo opesa kotala saka la basoso mpe bakoma bango bota remarquez basoso mingi omonaka conjecture pasi ozomona tala mapungupungu na bamabanki bazaka lisusu conjecture apeleki mpasi bayokana bakenda ti kota facile kote ya mbudi bakatisa na bango braza toki okoma ta bangi kuna mpo eza danger kongo ozozango pe banyama basentir mpasi yo moto ezomona ngo normal obetelanga masolo ya musike o mboka lera musike makambo chanza yaya baye eza na difficulté sérieux so na bando kongo mpe ekoti koma mpo comprendre langage nanga kongo ekoti na koma la vie ou la mort
Congo eza na koma. Soko bonito kozwa. Ya. Na pesa makambo sérieux. Kolande to tambola te makambe batami na mitema soko yoke kukamwa. Famito, je te dis avec amour. Congo to vivre na difficulté sérieux. Kuti kokota caché ça bien koleka libanda. Oh, ya sola passenger. Pour ça na koti caché na bike moko na poka basoda bakoyela ngambi mbimbi. Parce que na libanda banda la mokidi siko na kozwela wapi bande ko pakisa balamba te. Ba benga na yo. Ngana salaire. Mon commission na beta quoi puis na bimi na combien 500 francs. Donc comme 17h30 500 francs. 500 francs pamba. Je vais calculer 500 au tibutu na kosala ndenge nini. Na bando ta na calendrier bande ko na ebina mutu. Tikai. Na bando ta na calendrier. Na bandi. Ndeko ni na yebi za pembeno ngendo tale pona na dame. Ndeko na ngayo kerere na sala. Or 500 nanga so na bi coaching nanga. Nanga na so mananga sukala 100 francs pa bandingari. Pour sukala 100 francs bandingari za kebe ebele. Ko banga ta so mone sanga na loso po la likola loso ba 500 000 zera. On comprend? Yo ko boya te chaka na semela. Loso ko pona ko ta ko kende tia ke côté na ye. Ba ka bana ka choka na rond point. Et puis na salaire na getalande. Na ko mapande ko boy. Kokota na koti na kantaki mbimbi tonga na koti boy. Kote balamba kanata boy propre. Komola ya bapangusa. Makila nzote panze lokwa sangwe bembe. Pi. Osali nini? Oyeli nini? Na tele bampe komona ba moninga. Noko yeyo aye. Soki batu balambi te babenga mutu na komba kilo pa kancho kope, ukopesa. Na yebi bato. Soki balambi, soko kotomana oye. Bote moko ya neti ya ochebi so kaka. Beba mbote wa na yebi kisasa. Ngane yebi kisasa na mtala. Eko mwana moko ba nefa ye. Akainga na loboko. Nataka bichikui. Oh, moi komosenga. Bichikui. Ngana pochi 500. Na ekuti kotala bino pona lia wa 500 na bombe so fengalo lobi. Yo bandi susu bichikui. Si on a dit calcul, il fallait attendre 200 sana pesa et 100, le quoi peut pas ça changer. Exact. Na bando ko sa go barre tina kende yo ka bango tutu renyo. Oncle na ya mona kala pesa mwana pesa mwana. Batele melio. Bando tina ko jouer na attaque. Mata attaque bébé. Soniti na tele pena mo eza na batelu panga ko motalanga. Na bitena saka na mobali yo kanga wa mobali. Na muteme zolela. Na ko sina ko bujango ndire zebele. Nzoka ka yango moko. Sia ta on appelle c'est moment ngwa zui alinga kende bena kamole na mukongo pona zota bena atako kipenga yo basiko bango moko omone ndena mona ke ese kuna bango ndire 500 ba botra ki mana basomba ya ngoma vera lo ya loso buna nga bena sela ti butu na ta soki osande to kota kana vera ngo mais ataka te esopa yonga na ke olobite moteme komi moto na zonga tana kuta ma mari na mapa na yotikala ki apoko na defa pas d'action pas d'intérêt so ndibinga bien na nzambe mo azamu intérêt ya akenda na liziba soki alo wapi ebela batu bazaka passe abekisaka moka 38 si manja na tokoso abaluki ke ebele batikala ki bazana malade atika kite atika ki mekolo miracle ye na prière na ibe pona lipa na bima bitaka taka na ndepo makambe yeko aboni ko yaya na te pa ite pesa mabonza o na kina pesi bon quand on a butu to comme si c'est pesa mabonza na pesa nini na sina piaki pisa les ate na Congo bana bakolia te abote yako ya surtout ba sero ba fana mate sentiment mate ndoto baba ani uza bino ame otomboli kitezarema après remo ko wapi Congo challenge bango ba changer kolela na basinga yo zomona ngo danger te parce que on dit dans la rayi wana yambu ya méchant mbozo senga indépendance ko kengela bino ngambo botina ngata pa baluba bandi atanga kolia aza pasi yo ye bamboko yo jabi yalo ka formation sta nzamba bangola aduka pasteur ba respiration o ba conseil ozo ngono ndeni na biso ezali yangoyo ye ba Congo kala bandeke mandoli ke bele kamata pempe sangani bale kalisus na pourquoi ba koma mwana ibela batali ko pumba lisanga mako tonda lokuma pamba likolo metozo damete mwana ye oya ko sino ke matete na poko ke yo yolo sakana kana FC bino bo s'abonner massivement na chaîne biso na bino Bengele TV vraiment chaîne moko base boko za ba news ya kitoko donc awa to différent ndenge penda isengami
Vraiment, bon, likez, bon, kota, bon, s'abonner massivement, on est ensemble. On vous aime. Quand on a vu beaucoup de belles, bon, s'abonner à Benguele TV, base, on est ensemble. Kitoko.